Clepen, Nalina Lobaboué. Omoni, Nalina Lobabino Boué. Omoni bato bo linga bo lobela o bo saila mamo bo sala wana je kwa boye bibiso bien. Aliana ye binete nga bien. Tuna aliana, tanga zaya otbaya otike ipa na nga na Londres. Azova na ba 2 mois, 3 mois, 2 mois, 3 mois, ezala poani. Tanga linga ya kofia kuta ya kofia zaya na bibalat. Na mwa sinandako. Aboma li bala kofi. Alo tanga kofi a bala kiye. Andi maki wafandi na ye. Siko ye mo, siko wa sengi suku divorce. Abo yi kofi olomide. Azana papia divorce wanenga za wana. Ayipsa nga deja depu ya joki 3 ans passe je kwa. Kia sengi divorce. Nezi kia tinda letra divorce. Atinde, aparama teme azu divorce. Azana letra divorce. Omoni mo kile ebite. Ati koko jwe victim. Ye mtabu ya mobali. Donk, batike liye na ndaku. Omoni bana wana, ngana hata tamwa sina bango, direct, j'ai mon à dire. Non, l'oba avec gentillesse, ole atindaga Eliane wana, ake non sala de miso, sala ba live, wa sala ki ane passe, ba kout, ba okota, ba ofinga, kofi, ba ofinga, biso, ba ofinga, nga ba ofinga, biso nyo so fami, na wa uto sala sikoyo. Ape sa ye lettre divorce, atia na media, aloba ki aboya kofi lettre divorce yango wana mokile yeba. Atika ko joué victime. Toi ba zo bate. Tango lo ba sala 25 ans na Kofi. Hein? Eh? O pa za na ba sala peut-être 26 ans. Eleka. Biso toi ba zo bate. Yo zo yo luka ger nan douliste. Biso toi ba ndouliste. Yo zo yo luka ger nan douliste. Avec beaucoup de respect du monde. Avec beaucoup de respect du monde. Klepen. Yebisa. Aliane, na yo, moutoba obenga tonton, soki de tonton. Hein? La pesibino mise en garde. Soki Eliane wana asali lisusu emission. Po atia life, batuba kota na ba benga. Omoni nga, nga mnonsali Aliane life, nga rifine. Nga mnonsali life. Omoni nga za wana, a moi si Kofi a balaki. A moi si Kofi a vandi mboule bele. A moi si Kofi a botne bale bele. Na pesa ki ye ide. Na sale la ngote. A zale otika la yipa nanga. A yipa nanga. Alors, o na zo loba boye. Na o loba gona no boye. Na tinde liye o dio. So ko tinde la ye o tinde liye. Ubiate nga mouna o tinde la ye. Na sale mouna o dio. Na pesi bino mise en garde. Omoni ba bilobela bo loba na media. Bokeba. Omoni yebisa aliane. Omoni filtre ya ba telefone ko sa ete. Abenga Kofi tata mobimba. Kofi ya mema na bersote. Ye kwa sa kofi na ba 50 kelke. Omoni azala mwasi avec une grande F. Moi si a solo neti ngana za na moi si a solo na eba place ba ba non na eba ba oui yé pas ça lango apesa Eliane lettre on a divorce pour senga divorce yé mtaboya Kofi yé mo pe mtalinga Kofi yé mo pe mtaboyi bien bravo alors apesa lettre wana batia na media mokile ba ke akabwana na Kofi officiellement Kofi aza kobate hein. Kofi aza kobate. Kofi aza li homme à femme. Basi balinga ke beleka andenge ye mwa linga Kofi. Alors, ape sa letre wana na media. Boutia na media. Klepen, mouni yo. Nga na ebiote, souza anani. Mais, avec beaucoup de respect, ouza son de wana bangon na ebite. Mais, yon na luba lo boue. O non luba boue. Famille n'abissons surtout toi d'accord nango. Alors, ezala mbala ya souka. Eliane wana lekane mission. Batanga bakombo nabiso. Baluba mambo ba oloba. Po alobe za maloba ya Eliane. D'abord, grand prêtre mère bolo wana kombo wana. Po ya kombo ya lirambo, le kwadra. Omoni, fais attention.
Oh non, le bapena gentil ma siko. So ki na moni susu, eza grave. Eza ande mo susu. Ye mutaboyi, atia letre wana. Yo kuti mo bali na bana na ye, boyi bana. Makambo ebele ebele. Tala, nga na ebe mambo ebele, eh? Ye alia ndenga zana ebe. La bande mba mususu za wana katanda kwa wana mama abangwa za laka wana ya olu mama makili kili kili kili. Aebi ndeni na lubaka. Alors, attention. Baje bo sala wana batu basi manabino baza ba ilo koto. Mwani ndi bo za wana? Ne antikwa, zero. Nothing. Ule baba angle. Yanga malubangwa na lubi. Lukwa yobi ya tonton. Tindela nyes na yo. Oh, on a le bien guana. Bye. Et puis, batigeli yendako. Atika kusenga ya kofi mbongo. Atika kusenga ya kofi mbongo. Mwana moko ya kofi ya kofi devwa kuna upesa mbongo. Isa Saint James. Ano mine. Atika kusenga ya kofi mbongo. Ya mwasa ga. Ya mwasa ga. Boutika wala ndena naba desa yo. Krepen, na yebi siyo. Yon tu simba a kamera. Na yo yebi so deja. Daba wo yebi nga bia. Alia ni pa yebi nga bia. Ona lobi ya ona lobi. Bana wana, baba na biso. Nana malube bele ou lube la pa bana wananga. Na tata mwen sinya bango direk. Direk penda direk. E pi ya motema. Donc, fè attention. Eliane inabino na bozo tinda. Loba bien maluba ya Eliane. Maluba mama Eliane. Yende porte parole obino bozo. Pwè me ate, mengana wazana bezwa porte parole. C'est la maman de Kissa.